Ouais, tozela, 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 tolemba. Mais tunanga nini oyo toyeli bino bomoko ya mboka.com. Nous sommes international. Nous sommes situés en France, en Belgique, en Suède, à Kinshasa. Pour vous servir toute information, n'hésitez pas à nous contacter sur www.bomokoyamboka.com. Tokeneka likolo na ba information na bino kitoko. Boya. Ouais, bonjour les grands journalistes Renaud. Donc bao bayebi nga, bayebi ngai, mais ezalaka bien mpe mpona rappel, bato bayebaka te bayeba. Ouais, c'est la foudre Kaker, artiste comédien du groupe Aigle Royal, quoi. Donc le président Bosco Bumba. Donc c'est ça, quoi. Nayebi bayebi nga mwa mingi, mwana mpe bayebi nga te, mais na rappelé bango na cadre kaka je bayeba. Donc c'est la foudre Kake qui parle. Bon, évolution na nga ezovolo nango par la grâce de Dieu. Nzambe azobatela nde abayaka kotika bana ye te na makasi ya bavie na nga, babutu sompila na baparis, barisne mbodi na baallemagne kuna, bamiss Dortmund baosala mwa keve na bango, azala na petit na bango, azala na cadre. Mais Nzambe apambola na ndenge na ye, po ndenge nga aloba, eza na bato mi babuleki bango mwa banzambe, bamotia bapoint na bavie ya bato. Juste mpo nayebisa bino ke vie ya la foudre Kake eza na maboko ya Nzambe. Tobule te yo soki oignore je ke la foudre mwa atambola ya ti. Donc vie ya la foudre Kake eza pa maboko ya Nzambe. Botika komikosa, bobuleki bango banzambe, or bino ba banzambe te. L'évolution nanga eza nango ta bon, bayebi mosala tout, difficulté ezangaka te, eza nango. Mais soki okomi kota difficulté nde na oyebi so soki difficulté eza nini. Mais na ndenge ya logique mpena jeke na normal, non, na problème na motu te, juste kaka koyeba toa bato oza problème na motu te, mais motu ana problème na yo, mais yo sentir yango, c'est ça le problème. Donc nga na problème na motu te, mais peut-être na sentir ke motu moko a problème na nga, anyongelanga na ndenge moko ya camouflage. Nga na timbi masanga barigen bas lole japonais d'Angola, ye mpena akangi, akangi Angola na ndenge ya elamba ya ayebisaki ngai na futa eza mayele mingi, balingi yo te mingi ya koseka lolemo, koseka ya mbebo nde balobaka, mais na ndenge akatimini ya lycée motema piko, alingi na ye yo te. Ouais, na cadre, mais na problème na motu bande ba problème na ngai, tanga na vie bapeti ebele, na vie ba Jolivette Samba, Jolivette Samba na Bordeaux, na motu ya bato ebele. Tala kaka étoile de love na Bordeaux, mwasi mwa de longue jambe, bapesanga bashombo. Donc na problème na monene, bato bakoswanelanga baza wana, baretina bazali, baida bazali, bakoswanelanga na problème na motu te, quoi. Donc c'est ça, artiste toyokana te mikolo ta baquestion, artiste toyokana mikolo na baartiste nakola bango mikolo te, baza ebele te, mais bacomplexe na ngai bakomi ebele. Nakomi kopona yango, bacomplexe na nga bakomi nde ebele, mais naka problème na artiste moko te, naa mpe na rando na artiste moko te, mais nakopaki na osentir ke place moso na ye omonake, ah, to ezoka nde moko te, monaka mo osentir okoma place nazali te, baza komi nde mo ebele. Mais rando nga na rando na moto nga naka bien na baartiste tumia na balia tournage, tokutani lisolo emo tiombo emo mpe staff, tovandi, tombiali mwa tchufa. Mais eloko abengi problème na motu nga Kake na problème motu te, peut-être bato nde baa problème na nga mwa eza jour oyamba bango, tuna bango. Artiste atumbola mikolo eza artiste moko aza bapake boye, amo bapake ebele boye, nayebi te kaka sportif to nini, nayebi biso to ba sportif, mais tomanifeste yango na ndenge artiste na ocuke nga fort mikolo, mais na okipe te mpo azwa gaz na nsima la foudre, oyo comprendre, na okipe te. Excuse nga mpo miso nange emonanaka mpena mwa trop te, nabomba, na okipe te mpo ayiba gaz na nsima nanga, na otanga mpe mpo nayeba mpe komona eta po bapake boye, omoni basystème ocomprendre, bane mwa maboko evimba boye, bavgt sing bapesi nga, baconserve na nga sec didis funzoni, badide masuki, babos oyo nga nasolola na bango, vie na nga mandefa pembe ya kitoko na kati ya Suisse, bafonde kabe bongo. Na kolanda motu nde bongo, nakolanda ye te, ye na otyangaka abiki ye na foudre Kake mo aza na oya mabe do amomi, mais nga na problème na ye te, nga problème na ye te. Batangaka koma motu soki oyebi yango, boso oyebi koma motu, otanga ndeni nde naotanga bakoma nayebi yango, naotanga ani Makwakola na Canada, bajohn John Ngana na États-Unis, l'homme respecte la parole na ye. Naotanga neti bagervais Kutumisa, baingénieur Kayemberiti na Dubai, mpo nayebi bango. Naotanga bave nanga César Loboko, bagloire. Manabo vrai yuma. Hein? Gloire Manabo vrai yuma ya nanga mikolo asola bien. Na otanga ba pona bango. Hein? Na otanga ba Christelle Songo na Souda pona bango. Donc ye nayebi ete ye pena nayebi ete natanga ba Beni Nadia na Paris nayebi bango. Sikoyo nayebi ete na otanga komona ye ndenge. Wow. Combien de temps na théâtre? Na ba théâtre ça fait bail je pense pas 2009 na bana na peut-être na bana standard na groupe à jouer de Londres Sida Bilele Fuma Bwala Koko Swag na bandi théâtre na nga chez ti mona balangila na betazole na ezwa nde mpanzi wana eh, nasalaki mwa eh, tobandaki na ye tokosante pg na groupe standard après eh, ça fait eyaki mwa ntango elekaki nakendaki nakutaki angola ngota angola koretour na ngai na ye nazongeli kaka standard Après na longwe lisusu tosali staff moko boye na baya ndenge ezalaka zalaka zalaka bagroupe nakende bagroupe moko ebele ebele sikoyo nde naza na groupe ya président Bosco, Bosco Bumba oyo nde sepelisa bamona biso monde bayebi ke la foudre kaka azalaka eh, na kini mpe toleka na chaque dimanche na Africa TV non lelo dimanche toleka na Africa TV na Africa TV na 17h20 rediffusion chaque lundi na 6 heures donc naza mikolo pa bosco mais parcours nanga eza molai depuis 2008 namoni théâtre lelo te na ndenge carrière na nga ya mpe mo ebele donc ti ba 2018 28 bakozala derrière président bosco mpo basoutenir ye na baartiste so bazela ye mwa aza na capacité kosoma aza makambo ebele tala afuta chaîne makambo ebele ebele kozwa bacharge ya batransport ya baartiste donc aza moto moko mi trop chargé, c'est normal. Ako se base trop na makambo ya bacaméra te tolobaka na biso chaque po totournaka chaque jeudi na chaque jeudi et chaque jeudi totournaka wana mpo baflore bango wana nga bawa alobaka matosi bafilme internet alobaka matosi aza trop chargé totaka toaka combien awa masoma soma matériel wana eza mpona bino to akoluwe nde mpo na bino bato baa nango bopesaka biso mais soki moto ya malamu mpo amonani libanda ayebiki nga aide groupe Aigle Royal atinda bamatosi toza wana tokofongola motema tokoyambona nde moko toazwa kojete. Donc mais président Bosco aza mpena président kozala na flash disque aya te kaka oyebisa aloba apanza sango okenda na flash disque eza elo mwa so 10 $, so 20 $. Lelo mwa teke yango nde esalaki mutala président mutu kaka babengaki cerveau monté. Ah, makambo eza ya mystique. Zwanga mpena bien, zwanga na bien basi ya poto na bandela likambo maine fois azalaki na ye bato so na bino nanga mwasi na poto te bato bawangana na obake na kusi azalaki na ye déjà, azalaki na ye mais esimbaki te, esimbaki te gbeba déjà. Ah, mikolo na concentré na mwasi na poto te, na mwasi mpe na kini te. So na mwasi na poto place azali aboyanga kaka lelo loko tele émission bala foto wanga ninga aboyanga. So mpe na mwasi na kini bato wifi mpe na kini baza na babandal na bagombe banini banini bato bawifi mpe na kini baza basi to na kini baza débranché te mosusu baka mpe na branché balandelaka ji. Donc soki omoni ke jona lekaya na émission awangani yo abikala mwasi te boyanga am na lobi nana kama te na logi nde na azalaki ne déjà mais malheureusement te mais malheureusement jebebaki déjà pesi nanga lelo joli bilongo na Paris boka makambo nde ekomi lelo tunanga mpe question tozwa alara te tokosana kosana kosana. Omoni na vie premièrement oyo eza important na mosala na biso ya nano kolonga na relation, ocomprendre, kolonga na relation. So mosala ezalaka mabe me bavie wana balombe batika mosala oyo so efutaka pe te me batika mpona bafamille batangisaka bana bamosusu bamata bapepo aller retour basalisa bango wana vie. Donc nayebi te vie oexplike nini mpona vie. Président Caleb bazali awa. Donc se mosala ezofuta mosala oyo ezalaka problème nini ya problème ya sériosité ya mosusu basala yango kaka mpo amona ye moninga asalaki ngai na mamosusu na nde kosala yango nde okasi ngai nazongisa théâtre mpe na betele natiki makambo moko mpe nazwi théâtre lokola métier eza mpe na métier nango na tilo motu nangi na baactivité bien na nde kosala mais je nayebi te il faut naleka nabwaka yango nazwi théâtre comme lokola métier na nga oyo naotiela motu nakoconcentre mpe na yango naotie du sérieux nango. Donc nandimi te nakokufa pauvre na mosala oyo. Donc kokufa pauvre na mosala oyo eza mpe bango volonté nasala epai ya barelation eza nango na vie mais po oyeba ke série bafe dudu ntango bafe dudu badaye mamo mpe terrain to bavitesse ye te nazali sere nanga na takaza aye na vitesse moko ya g ya kokosa baimage na kati ya nio ya bayoutube ezalaki nango mpe ezalaki na bavitesse oyo ekomi mikolo te mpo g ekende okopona ayaki batete moko boye ebwaki moto na balabala boye nabwakaki yo na veni yo nayaki mpe te abwakaki yango te nabwakaki yo awangani mpo natalaki yango te. Peut-être soki apesa yo peut-être litolo peut-être elo mo boye awapesa mwa je mo boye ondima teke bongo bakopesa yango artiste mais lelo kuma mpena libanda mpena. Asepelaka mpena bato biso libanda mpo balingaka biso to évolue. So bafe dudu bayaki batango mpenga kopona mpe jeune abongo engiza ndenge mosusu, mais akufa mpe pauvre te, ayebi ndenge bafamille ne bayebi ndenge akufela. Ezaka nde toyokaka kaka oyo akufa, mais akufa ye normal nde mibala akufa. Ah, bo balisala ngomba batete basala eza nde mona biso mpe te, différence ezali ti bango basala mingi batete, biso osala ba art dramatique to dramatise je différence yango wana. Bave nanga sek didi finjoni ba bave nanga landu mojinga la reine, bayebi vitesse ya g, mais Enoch Frappelo, garçon retirade na kati ya Luanda, ayebi ba Regan Batilon, le grand japonais na ngula na bandelo bandele mpo ye bakoli ne esalanga bien. Donc bayebaka yango ndenge okende eyaka ma g temps par temps, monde ezo évoluer, hein? Monde ezo évoluer par rapport à liboso na sikoyo, mwa vitesse eza par rapport à lelo. Film ya grand prêtre na biso toyebi ve Jojo Ngonda, prêtre ya monastère ta avantage ve nanga Jojo Ngonda umela Jenele Aquarium, bayebi bafilme baotala mikolo oyo, bayebi ma vitesse. Nga nayebi te bagage mo ezokotaka kotaka na ozazala trop. Donc nga naza nano actualité mikolo na cadre na ndenge na nga naningi mpe bafilme dernier film biso tokota ye ya Jojo Ngonda mopepe oyo bato batalaki, batindeli yanga baparti, batindeli yanga bamorceau ya kuna telefone awa. Donc na incarne na marque na nga, mais bazela film su bosu asuki ebaka te, eza deja kuna mpana na takaza kuna na mboka malili ya wana deya baetidi yango kala mingi te, ezokota yango na YouTube awa. Donc eloko oyo bango bazela nde yango wana, bosco asuki ebaka ta bango na la foudre jouer atikaka point d'interrogation, mais abona oka l'air film ekobima. Donc bafilme eza ebe toprojet totourne baboka kili kala mingi te, tobona mpe so tournage ya soki bosco asuki ebaka te ekoti, tobandi susu tournage ya bord biso ekota na YouTube. Mais na bagag mo nazaza na nga mpona actualité, bagag mo ezokotakota mikolo oyo basite mo différent nazaza na nga. Donc bato baamona nga, baamona nga. Donc c'est ça, question posé ngai mwa mpasi mpona loba, j'ai pas le temps otanga ex na nga toboya na poto. So na kozala na temps fait na kotanga oyo na kozwa nde na kotanga ye ngai ex wana oyo tozala na ye, ayebi ki ye la foudre, nazwaka temps osenga te bien ndenge mpo wana okoprendre ngai, ano comprendre ngai so ezali na nozwa, so eza na nozwa, eza lo moko développement trop te na temps osengasenga te, nga osenga ndeni mwasi nga nasenga mwasi nanga eza sens te, eza même pas na sens, ça dépend conscience ya moto oviva na nani. Moko oviva mpe na artiste efe batangela yango, eza lo moko te, pas n'importe qui. Basi mosusu bamessage ya koviva na baartiste, ebiki artiste ndeni avivaka na ye, eza mosusu soki boviva nde ayebi ndeni baviva na artiste te, bobebana na bino. Mais ate kosenga na temps osenga, soki ye place azali ex na nga wana ayebi vraiment ke la foudre azalaka na bagenre osengasenga te. Nga so nasengi seke mpena problème mpena makasi nayebi te aide, mais nayebi mpena batango wana mpena trop te, eye moko nano bule yo mpena boye ndeni na cadre eye mpena ndenge logique, mais kosenga na force wana mpena nakoka yango te. Nga nakobwaka moto libanga, me nakoka kosenga ye mbongo te te. Nga bakopanda yanga nde nazala nakobwaka libanga, yoki la futa ndenge abwaki boye, efali afutaka pale mamu ebele ebele. Donc aza artiste, fa concentré mpo alata bien, mwa parfum bien, mamutu ya bien, eza fe osolola nzonzingi ya CD na nzonzingi ya YouTube. Ya CD ezalaki na mwa bien wana mpena, président soba na raison, président soba na raison ya nzonzingi ya CD na ya YouTube. Ya YouTube mbongo ekiti mwa ndambo, mais oyo eza important, eza bato baoyede biso ya bato toza baliste na bango mabanga ndeti bajeni lem aquarium, Esmerada Lili, bateresa na Paris, pesanga Miss Brenda, Miss Brenda na Suisse, fi moko boye Taylor mystique apembe boye, Miss Brenda masa ba Esmerada na Teresa Tema na kati ya Paris, bango nde bayedaka biso. Obwaki mwa libanga boye, mwa ge obwaka mwa lelo, mwa joli bilongo gradi LG to comédien azalaka te, bato bacomédien président nde ya association bacomédien nde azali bato comédien na polémique osala wana. Sese aza patron groupe na ye, patron groupe na ye. Sese akoma patron na biso nde ese nga da sese apesaka monga transport, président sese apesanga da monga transport nake na ekela fudu otemanga na patron na yo, zwa monga transport zonga nga patron nanga eza président Bosco, eza sese te. Sese patron nanga na ndenge aza leader, aza leader, aza vie, aza bende na biso, mais boti kokotisa bona ba confusion oyo mpo ye aloba aza patron, président Kaleb aloba aza patron, oyeba soki nanga aza patron, biso nde bambolombolo, basoda sans pete, bacaporal. Oh, président sese normalement nga na mikolo atikali tro na publicité théâtre ndiro asala ngo suite te. Soki oza patron, loba pour le moment na publicité eza nde ye, mais na ndenge art ne vitesse art ekende, président sai aza patron motu te, mais bana peut-être bana namona patron théâtre te. Nga namona patron te, mpo soki eza patron ya baartiste nyonso fo futaka biso. Oyebi mpena na mitingi moko yo otelemi etake président, oloba opesa moto na moto bakashe na ye. Bavi na biso bajojo ngonda, bagrand prêtre, so atelemisi bino aosala GDG. Naboyi te, naboyi aza patron na orchestre, na groupe na ye, groupe théâtral na ye, aza patron baartiste comédien tout te. Ngai nayebi ke président na biso nde ya association ezalaka président Masumu oyo ngai nayebi. Parce que président salisa akomi so président, seka aza so président ve Masumu oyo asalaka ba nayebi te. Bino bokomi na niveau koyeba bacompte baartiste comédien wana na ndenge po otali ya Sese, otali ya Kaleb, otali ya Bosco, otali ya président Esobe, otali ya bato oyo kopangeke te ya Sese nde eleki, otali ya La Foudre, kasi ata na Mpesa te. Totika badistraction. Président ala marke na ye, ala président avi na biso mo asala blone très bien, aa mpe na mbongo, a boss. Sese c'est un boss, mais botika kotia baconfusion na makambo oyo, botika kosala baconfusion makambo oyo. Aza président ya orchestre, ya groupe na ye, ya bangoma, ya bapila musi benda bote ya bango tututu wana. Aza président ya La Foudre, aza patron mpe ya La Foudre te. Na patron nango eza président Bosco, bapesa nga la transport so mpe ge mpe La Foudre azwa mwa système na cadre g. Mais bana bomoko ya mboka ya koloba eza kaka boconsome artiste na bino, bobulaka te. So bato baevite baye sika na internet, baambe artiste ya sika, eloko wana fo bomeka kolongola yango. Eza baartiste mosusu baza kala, mosusu omona baninga tete lelo aye mpe na YouTube, omoni ya sika. Mosusu abanda tete kala, akoti YouTube na nsima. Yo tellement yo otala ye kaka na YouTube, obuleloka ye aye nsima na ye. Or bambiaka théâtre mpe baza bana théâtre bakala, mais na ndenge ya YouTube nde oyo baretardateur ndenge ezalaka, toboyi te. Na mabanga nanga na kobwaka na Gloire Manabo, vrai yuma ve nanga César Loboko, Dide Masuki, bapurete koto na kobwaka tanga tala papier, ambassadeur défenseur ya bana Luanda, ve Sek Didi Finjoni, ve nanga Willy Gambenga, le grand japonais, Jenny Lema Aquarium, Regan Batdol, le grand japonais d'Angola, pesanga Ritnel Puto na kati Allemagne, Fred Mayoka Mayoko, Iviker Lumingu ya nanga na kati ya Sudaf, Héritier Kasongo, Christelle Songo, Spy Kaya motema wata ya Rebecca na cadre logique, Beni Nadia free chéri moi à Paris, Mami Nzumba, Sandra Bosiomo, bango na kobosana bango te. Diane Mole, Diane Mole, Diane Mole, Diane Mole et longue jambe ya Canada, Anima Kwakala na kati ya Canada, John Ngana na kati ya Canada, Pati Batuka de Bayor na kati ya États-Unis, Jojo Tata Mbuta wana mpena pangi jika na biso ya Paris. Boyeba koyedeka artiste esala bechani akayembe héritier, Gervais Kotumisa Doreman, étoile d'amour, étoile d'amour, étoile d'amour, Pacman leader libre parcours mwana Paris ya solo, mwa libanga nzela no na cadre G esali bien, sans oublier ndenge na liste koboni basalaka biso ozala te. Odile Odia, Odile Odia na kati Afrique du Sud, BBC de Jobu, sans oublier Iget Lembe Antibal, à contacter na numéro oyo plus 243 89 76 77 686, wana number ya WhatsApp, plus 243 89 76 77 686. Soki nga contacte nga na Facebook na ndenge je demande d'ami na cadre mo contact na artiste esalaka mpe bien, acontacte nga na Regain La Foudre, Regain La Foudre Land, po Facebook nanga namona mikolo obi compliqué fort. Regain La Foudre Land mpona na Facebook mosusu bapirata nga pa motu moko mpe nayebi daka kombo nini, me na otanga ye te wana te. Me boluka nga na Regain La Foudre, Regain La Foudre Land wa Land ya komba famille mpena, donc komba familial, donc ya koloba trop ya te. Jeni Lema, bagroupe bizu asuka te, nde esalaka mwa bien, donc c'est ça. Ouais, tozela, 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 tolemba, mais tunanga nini oyo toyeli bino bomoko ya mboka.com. Nous sommes international. Nous sommes situés en France, en Belgique, en Suède, à Kinshasa. Pour vous, pour vous servir toute information, n'hésitez pas à nous contacter sur www.bomokoyamboka.com. Tokeneka likolo, na ba information na bino kitoko. Boya.